makambo eloba maka basini ya basuisa 66 emona bato babimisi maloba ndenge bakoki koloba me ya malamu soki tolandi oyo minganga bazoloba mpona protection na biso ndenge nini toyeba komibatela na moment ya épidémie oyo je crois que ekoma biso na lolenga bozoba te tokokufa na lolenga bozoba te oui bachinois baye na babiloko na bango ndenge tozoyoka wana est ce que biso nyonso tolera babiloko ya bachinois wana bapese wana. Voilà, mbote mingi esika surtout bozali en tout cas topesi bino matonzi mingi pe topesi merci na kolo yesu oyo abateli biso akomisa biso mokolo ya samedi ya lelo malgré tout malgré ba épidémie nyonso oyo ya coronavirus en tout cas nous sommes en vie et en bonne santé pourquoi pas tokumisa nzambe ya lola. En tout cas, nos chers téléspectateurs, nous allons mon côté de l'eau, ils allaient bien en mingi conseil. Ils allaient conseil dans le cadre de la maladie, où ils ont tout ils ont tout dit sangai na yo, où ils ont tout dit ça bande qu'on a biso plutôt, où ils ont tout dit si biso, ils ont tout dit ça biso moralement. Pourquoi parce que nous allons au bang déjà comment est-ce que ils ont bon massatu, hein, ils ont stressé batou, ils ont tiré batou na banda qu'on a bon hôpital tout et tout. Donc ils allaient maladie moko ma une mauvaise maladie. Mais nos chers téléspectateurs, Nazali nga côté na plateau, Nazali et le na votre maman, notre maman, babi maman des mamans, la combattante, une maman battante, une maman, une forte maman, Balobi, maman Yolande Toumba, ensemble avec Pisca, c'est vraiment fait le plaisir aux maman Yolande Toumba, côté maman Yolande. Voilà, merci beaucoup Maman Yolande. En tout cas, c'est moi qui ai eu le plateau na biso ya yoka sans début de peste télévision. Santé za malam. Coronavirus est touché te. Et touché te. Zambazo batela malgré ça déjà les zambazo ko bana ko batela biso. En tout cas, amen. Nos chers téléspectateurs, le lot Tozolobela, Tozana conseil, Maman Yolande Azawana pour nous conseiller, Bissonion surtout, ensemble, comment est-ce que tu peux vivre pour le coronavirus et soit bissoté coronavirus et toucher ma botte à bissoté dans le bon sens. Na kosenga na bissoné surtout dans la émission oyo. To sale là vraiment aux ali ba conseil ya Maman Yolande Toumba et ko sumanga ina yo oui oyo kino déjà ba conseil ya lolenge ya ba médecin ceux qui combien ya mokimo bimba. Mais conseil à lelo en tout cas il peut permettre yo pe oyo bandeni ya ko protéger libota na yo n'est-ce pas ça Maman Yolande Toumba. Ezali bon maman vraiment Maman Yolande Toumba ndika si to ko banda ndenge nini toujours to le kaka likambo ya coronavirus. Et zo sala ndenge ni maladie wana ya mabe oyo zo mabino ba maman bozo kana ndenge ni mitebe bozo ka ki bozo perdre bana bozo perdre bali bozo perdre bandeko zo sala ndenge ni mitebe maman maladie oyo eza maladie moko makasi epesi biso pasi na motema bo nena le batalo pe ebole bataki ezalaki kaka boya voilà soit tozalaki na est beti lelo tobika na est tant de bola ebandaki tobalusaki mpe na bainformation moko ozoyoka lelo balokuta eza solo lokuta etango tomonaki bamort bato bandi kokufa je crois tozali siko baprécaution tokomaki banda siko baconseil po nganga babandaki kopesa biso ntango tomonaki déjà liwekoti mpo na biso ya solo corona eza na kati ya mboka na biso pasi wana na motema bozoyoka mona ondenge nini oyokike moto akufi mobali akufi bana bakufi ezosala yo ndenge nini etonke mama ezosala biso mpasi makasi mama mboka wana ezosala mpasi maladi moko ekoteli biso na kosambala moko bande koyoka ngo na mosika toyokoka mpe na mbala moko ekotela kati ya mboka na biso kongo mpe bandi kokabola biso na bandeko na kati ya mabota mibali babandi kokufa basi bazokufa bana mpe ezokoatake vraiment kokabwani wana libwa mpe komokota kati na biso ekomopesa biso mpasi makasi po tokomi kokabwana na famille eza mpasi mingi
Maman Yolande kampe ko ebisa biso nanu likambo ya coronavirus oyo balobi ete ezoya na nini coronavirus comme ça balobi ezali biliadi ya ba chinois bazokipela kwa kolia te ba chinois bazolia ba pese ba chinois bazolia ba chenko ba miselekete ba chinois bazolia bazokipe ya kolia te ba misusu kotenga mo balobi ete ezali eza maladie moko spirituelle ezali maladie ya molimo misusu balobi ezali 3e guerre mondiale oyo toyokaka na sango guerre mondiale ekozala 3e guerre mondiale ekozala na minduki te yango nde coronavirus yo lobi nini etant que maman oyo ayebi nzambe etant que maman oyo aza na foyer na ye etant que maman congolaise oyo aza na pasi na motema nakozongela lisusu koloba nalokaka ndenge na okuti koloba ntango ebola ebandaki na niveau este ebele mpe tobimisaki bamalobakaka ebele wana voilà tolobaki mpe ebola eza lokuta balakisaki biso mpe lolenge mosusu ata soko ntiango boye bamisusu bazakokosa biso lokola eza bamakila soko ozwi matiti ya lumbalumba otie na zolo ozwi kasa pondu otie na zolo me ezalaki kaka yango te ezalaki kobikisa te bamisusu baye koyebisa biso eza makambo suka mokili yango ekomi makambo yango tokoke na suka fin du monde ezalaki mpe yango te kisi yaki komonana lelo toyebiki ebola bato bako babiki kimia ekoti kota ebola eza lolenge moko oyo ekoti tozoloba mingi ye eza maladi ya suka ya monde tokomi na suka mokili eza punition ya nzambe oyo bato bazoloba modele na modele sikoyo soki tolobi tolanda lolenge wana makasi ke tokomi na suka mokili oyo bomoni kutu bakangi baeglise ebanjolakisa bino deja ke suka mokili yango oyo makambo elobamaka basini ya baswisa 66 emona bato babimisi maloba ndenge bakoki koloba me ya malamu soki tolandi oyo minganga bazoloba mpona protection na biso ndenge nini toyeba komibatela na moma ya epidemie oyo je crois que ekoma biso na lolenge ya bozoba te tokokufa na lolenge ya bozoba te wi bachinois baye na babiloko na bango ndenge tozoyoka wana eske biso nyonso toliaka babiloko ya bachinois wana bapexe wana banini toliaka yango eza malade eza epidemie ekoti eza virus ekoti tolanda sikoyo lolenge nini minganga bazoteya biso ke ntango biloko eboye ekomi tose protéger na likambo songolo toyeba mpe kosa mpe biloko na biso kolia toyeba koma koyeba koconserve babiloko na biso ya kolia malamu po biso vraimen mpe tolingi kotikatika biloko ya kolia na lolenge mingi toliaka bampese te la biloko koto azolamba afiniki na ete akoti na ye na ndako koto oyo azolamba na ye akende kokokisa nanu mwana oli azota couvercle afinika mpona ye etaleta lobi nzambe nde azobatela mpona bamama wana olobile bango c'est ça tokoma kutu na terre mais congolais akufaka na microbe te mosusu kutu ayebisi yo amicrobe eza nango distrait sikoyo na miniti oyo virus yango wana ekoteli biso microbe ya makasi virus monene conseil na kopesa na biso bamama ebongi biso bamama nde toyebaka kobatela libota ebongi toyeba kobatela mabota na biso ndakisa na baconseil oyo minganga bazopesa biso koyeba kotelemela bana na biso mingi toza na bana ya mike mingi lolenge bazotambola bazosakana bazosimba babiloko toyebi te mama yo outi kaka kosimba soki kushe ya mwana osokoli ata maboko te obandi kokata fufu obandi kolia nde yango wana eloko ezoboma biso ezonyokola biso donc eloko oyo maladi oyo coronavirus eteya biso makasi mpenza mpo toza na négligence mingi tozoyeba vraiment kozwa basoin na biso te ozolia salite eza wana ozomona ngo kaka eza normal bamama bazolia bapo ya bana eza wana azomona ngo normal mpo na ye mama azolia bisika ebongi te bayebisa biso tobwakaka ata bapapier na nzela te bamatiti na nzela te basache oyo obwaki nyonso wana ezokende un jour nde babombe yango oyo bandi kobimela biso sikoyo omeli ji obwaki kaka bisiko kobwaki kaka yango lisusu bakei basokoleli ngai yango batieli ngai lisusu ji nakutani yango susu na nzela na ye eske basokolaki yango ndenge esengeli elekanaki malamu ndenge esengeleki meme bilei na nga ntango nazolamba yango mama eske nazolekisa bilei na nga na moto malamu nazoyeba ndenge nini cuisine na nga nazolekisa ngo na ndenge ekoki po mama misu bakomaka naza pibamba naza presse na ndenge nakende boye eske ozolamba okitisi motema
ozo servir bana, ozo servir papa. Otali sani ke na kotiela papa yango sani ifo na tiela bana na ngai yango tango basilisi nalongola basa po mutu musu akosisa kolamba fufu kaka ndenge atikaki nzungu place wana nzinzi ewuti bipai na bawese banini eye etelemi stilomi na tongo ka ndenge olobi sani bana balieli batiki nanu wana nzinzi aye abini ayembi banzembu na ye likolo mwana mpe mosu akoki koyeba ta ye azwi mpe kaka bongo alokoti ake abakisi biloko kolia likolo na babiloko na biso bamalewa ndenge balobaka wana nzambe kaka nde abatelaka biso me esengeli mpe toyeba koma kose protege biso moko. Maman Yolande, tomoni bandeko mosusu bakomi biso ya balobi ete UDPS tozali kofungwama te plutôt na kolobaki bozali kofungwama te na ndenge nini bamonaki bandeko mosusu bakaboli babiloko oyo na nkombo ya détergent balobi pourquoi pas UDPS li parti au pouvoir ekabola badétergent na bato mpona kosunga bango. Maman Yolande koloba nini na wana po répondre bandeki balobi makambo ya solo mama Jessica toyoki yango mingi bakabelaki bango badétergent wana merci umela malamu ata yo bayebaka ndeko malamu ntango ya pasi toyoki yango me ndeko malamu ntango ya pasi ntango ayokaki pasi mbala moko ebandi kokota aleki mbala moko apesi biso mbela ayebisi biso bokeba ekoti boyeba kose protéger ebongi kaka yelanga lisusu détergent nga moko mpe kono nzoto na nga na kosoba détergent te malgré tout lelo bakongolais kokota ya coronavirus oyo ekotisi lisusu motema mabe kati na biso bakongolais détergent ya 1000 francs ekomi 4000 ekomi 3000. C'est vrai ça. Oh oui. Détergent. 4000 francs. Ekomi 4000. 4000, 3000 francs. Oya kabonga bakashine on a 2500. 2000 francs. Nga na magasin kitapoko tunauti koleka na siko yao. Bazotambisa ngo 2000 francs. Na pièce moko. Siko tala congolais ye moko ndenga linga po malisusu ndeko na ye congolais. Place on a tolobi kaka kebongaki bapesa biso kaka baya bakabela biso kaka poto nzima. Ti. Biloko mususu ebongi ezali kama UDPS te. Biloko mususu tolobi to lobango to kotisa ba polémique te ke UDPS ya sala boye. Po elobi te ke maladie nyonso ke comme mabe nyonso ke comme makambo nyonso ke comme kaka UDPS lata parce que baza au pouvoir baba na kaka kolata ke to bandoka est-ce que biso bitu kabola ba détergent mboka mo bato kolonga pe kaka. Biso moko to yeba lolenge nini ya komi batela. Mokonzi mboka se alekaki apesi biso communiquer maladie virus wana sekoti na kati ya mboka tomi batela. Mama Yolande kotuna moko etuna makia wa moto moko alobi coronavirus to banga na société ezali mingi na catégorie ya bato ya mbongo alobi ezozo babola te ezozo bapauvre. Ministre ya économie et moins te zinde ko ya bango bavandaka na bango na mboka ya malidi kuna bavandaka na Paris na France bavandaka wa te quant à babola coronavirus ekozwa bango te koloba nini mpona ndeko wana. Esika wana pene na koyebisa bandeko na nga totika kosala baerreur ya pamba po soki liwa emonaka mpe kaka bato ya mbongo me babola mpe bakufaka te me nzoka la liwa ezozonga moto ya mbongo na mozangi biso tozokende kaka nzela moko donc maladie mpe ntango ekoti ezopona te ke ndako ya mozwi yango oyo kutu mozwi asalaka na ye biloko na ye propre biso nde bato kutu to babola biso nde kokanga biso mpona kendaka na 1000 francs nakekaka na malewa biloko matiti na nzela bongo na lie nanga na sali te okomona mozwi koni na kokende na biloko ya ndenge wana soki tozokosala biloko ya ndenge wana seke eza baberere moko ya mabe eza biloko moko ya malamu te oso tokoki kosala eza maladi ekoti na mboka toyeba koloba yango te ke kuna ekotaki bamindele nde tobengaka bango bato ya mbongo te eboni ekotaki kasi epa na bango biso toyeba ebomi mpe bango biso toyebaka ke biso bato ya mwindo nde bato ya pasi seke meme bazwi oyo baza bato ya mwindo biso tomonaka seke baza mpe kaka babola boboni biso na bango ezwi biso ezwi mpe mindele oyo toyebaka ke bato ya mbongo kutu bango mpe bazobanga makasi koleka biso bazokufa kutu mingi ozoyoka na barome wana na baitali banini bato ya bambongo toyebaka mindele toyoki bakufi sikoyo biso awa boni tokomi batela te totika koloba biloko Mama Yolande na kati ya parti ya UDPS balobi ete machine moko ezalaki wana mpona kosala test na moto nyonso to owalia kota
Mais pour l'instant, pour pas que nous visite na kati ya partie ya permanence. Mais machine on a bachaki pour tester ou avant ko ta ba tout balobi ezali poison. Donc nous surtout pour les kawana, ceux qui machine on est tout tient dans les autres donc ato bimi déjà et suis déjà poison retardé au au kangula on anda au kolobani pour na wa. Et bon détergent bakabela ki bango boni pe oki kozala poison retardé te. Ko bakabela on va détergent. Balobi ko umela binonde boni ezala ki poison retardé te. Machine wana même tonga na kitaki kisangani na wuti kisangani na kiti ana Kinshasa na kutaki yango déjà na aéroport ba mekaki ngai yoko lekaki na machine oui na lekaki nango ba pesi ngai pe fiche moko wana boya jaune na remplir makambo nyonso nazongisi yango pe na kimia amekaki biso nyonso eza poison te eza eloko moko te même ndenge ezalaki poso parti parce que faut komeka bato po bokono ese ekoti esengeli komeka moto esika po moto ozokende pa ndeko mosusu soki yo outi déjà na nzela to esika outi poso oyaki obebi na yango totika yo okota kokende koboma lisusu mosusu ekoki kosimba te malamu tomeka yo totala soki ozali malamu soki oza malamu kokota okei okutani na ndeko osololi osisi makambo na yo ozongi ezali kaka mpona bakoti te meme na baye bazalaki na kati ya permanence baye bazofanda na kati ya permanence yambo bakota bazomeka bango batala na kati ya permanence tozofandisa bato babongami bato sante eza na kolongono po soki sante na bango eza kolongono te bamema bango na bisika oyo esengeli mpona kokende kozwisa bango kisi mpona lobiko na bango batiaki yango mpona bongo eza na poison moko te eza na kati ya machine wana poison retardé wana eza kaka baide na biso bacongolais tellement totanga mingi congolais penza congolais tanga mingi ndo moni moto ya congolais avant yo boule likambo congolais asa bulaki kala apeseli yo yango voilà mama Yolande tokoni mama na suka émission biso tolobi lelo ezalaki juste conseil oyo wapi mama Yolande toba amelelaki population congolaise amelelaki bana ya Congo alobi ye moko aza 100% congolais alors jamais kokotika bandeko na ye pour étant que maman étant que femme battante femme forte femme combattante alobi il faut atia en plus parce que elobaka mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi alobi oh non c'est toi les gars azala pembeni na ye asala nini asoutenir vision na ye nde bongo mama Yolande Tumba asoutenaka vision ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi na yango apesi conseil na bacongolais nyonso tu na monde entier mobimba bato nyonso tu oyo batapaki na yoka son de bs télévision mama Yolande bongo apesaki bino conseil mama Yolande okosisa bongo te mwa liloba na oyo ya suka par rapport ya émission ya lelo ndenge elekaki par rapport ya coronavirus mpe message na oni ozali nango mpona bana bongo mpe na bakoti ya mboka message na ngai ya suka nalingi napesa na bandeko na ngai bacongolais totika biloko ya biyokayoka mpe kobalusa makambo po eza na mama moko aleki alobi corona wana eza eloko ya lokuta eza mayele ya ministre ya santé po kaka bamona ndeka kolia mbongo yo mama ntango oleki oloba liloba ya bongo na ngonga oyo omoni maladi mpe yango ekoti mpe bomi bato me yo lekaki po bebisa kaka réputation lokumu ya bato mosusu mpe kobebisa mayele ya bato mosusu olobi eza makambo ministre ye moko ainvente po azwa misolo atia na libenga na ye asepela me lelo yango wana ebandi koboma bino moko bolobi mpe malamu ke ekoti ti na mabota ya baministre bo bango kutu nde bato ya misolo boni lisusu ekoti na bandako na bango bato ngo bakoki koyiba misolo wana boni ekoti na bandako na bango conseil na kopesa bandeko na nga bacongolais tokima bamashine wana te ntango moni bokono wana deja eza pembeni to na ndeko bapesaki biso banimero tobenga na banimero wana soki biso moko tobangi ndeko wana minganga baza permanent bakoya mpona komema ndeko wana bakende na ye esika esengeli mpona ye kozwa bakisi mpona ye abika soki yo mpo bandi komona ke bongi nakende namekisa okei mpe otala nanu mpo mikolo oyo mpe naye kokama ndenge bagripe yango ebandi korenye eye lisusu makasi eye lisusu makasi po tozoyeba te eza kaka yango to nini esengeli tokende tomekisa neti ngai lobi na kovoyage lundi na kovoyage nazozonga na mboka na Kisangani nakobanga te nakokoma na aéroport bakomeka ngai soki bakuti ezali nakobanga te ekosenga ngai nakende nazwa kisi mpona luka lobiko mpona zozonga esika bana bazali nakoki mpe kokende kokoma esika libota nange eza te nakende kopesa bango bokono wana soki ezali nayebi ke leta na biso ezwi deja baprécaution
lolengo nini ya kopesa bakisi mpona bato wana kobika soki mpe ezali te nakumisi nzambe nazokeli bana nga nakokima te conseil ezali tolanda oyo minganga bazopesa biso baconseil kosokola maboko kozala na badesinfectant wana ngonga nyonso kosokola maboko ngonga nyonso koyeba kozala na desinfectant wana totamboli kopesa na bambotelo ndenge balobi totika nanu babizu wana eza na problème te ebomi eloko moko te nsima ya mikolo mike babizu wana tokozongela ngo kaka conseil na ngai yango wana matonzi mingi mama Yolande Tumba matonzi mingi mpe na bino bana oyo opreferaki vraiment kolanda émission na bino ya lelo na conseil ya mama Yolande Tumba oyo aconseiller population congolaise aconseiller monde entier mobimba tosokola makutu toévite détresse eza réalité coronavirus c'est une réalité ça tue tosokola maboko na yo vraiment ntango nyonso tu sokola maboko na yo na savon osokola maboko na mai ya papa te sokola maboko na yo na savon ata par jour sokola ata 10 fois ekosala eloko te c'est pour te protéger comme oza na bebe na ndako kowela komema bebe te oza na bana kowela kosimba bango te wana te molongo ya solo libatela na bataxi omoni ke oyo ezali nini ezali transport ezali nini ezali nini donc en tout cas pour matate omoni ke place bato bazali ebele groupe de 20 personnes pour mata yango te kokota na kati te babekisi po kibote balobi ya décision oyo ezali modifiable président mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi akoki kobalola yango soki amoni évolution ya malamu papa achange akochange eza émission te kongolo lingi masanga kongolo lingi ambiance lelo soki batiki oke na kati ya ambiance ozwi maladi okofi ote kotiki nyonso na kutu okaka ntango ntango oyo akoki mpona kaka ose protéger en tout cas conseil to apesi en bref en synthèse yango wana tosalela yango mama Yolande opesi biso numero ya telefone na yo te moto akozala na besoin yoka peta conseil wana ye moko na yo na telefone plus 243 81 310 30 40 tobandeli momoke plus 243 81 310 30 40 wana soki ozali vraiment na posa ya mama Yolande Tumba kobenga ye ye moko akopesa yo conseil comme il faut comme il faut. Quant à moi je vous dis au revoir et abonnez-vous massivement na chaîne ya bino en tout cas ekosala kitoko makasi mama Yolande apesi yo matondi mingi na ndenge ondimaki ya kopesa biso temps mpona kosolola balobi mbote ekomi kaka ya boye kosala lokola biso tosali kozala malamu mingi basi